UDPS viva! Viva! Nayebisi bino combattant Mambu Masobele. Oyebi président banda akota bokonzi na ye nayebisi yo politique ekomi ele. Toko banda directement masolo na biso na oyo etali diplomatie. Mais na diplomatie boyebi tobengaka ye Fati Beto Pamba te parce que akanga pa. Na minute oyo bomonaki président betaki AR na Rubavu pe na Kiseni. Kuna ake ko signifier Paul Kagame a signifier Paul Kagame a signifier ki na Museveni akotisi RDC na ba pays otobengaka ya Afrique de l'Est pays oyo bo signifier bango accord commercial ba luka mboka na bino za bitumba la geste ya Salo la Salomo UDPS viva yango moni Kagame azo signer azole mais il faut signer parce que aux alibosa pour ya Union africaine Fati na Rwanda Kagame liboma boy chauffeur akumba Fati ye moko na vo ba kitabo ya pesa Fati mbote Fati aboy ile coronavirus UDPS viva yebisi yo combattant na minute yo Mambu Masobele toyebisaki bango ke bandoki ya bakongolais kaka biso moko bakongo bomoni président Félix Kokota na ye nayebisaki bino mutu akoti bomoni mbala moko Union européenne azongisi contrat ya kosalela biso ba toilette publique pourquoi parce que amoni président oyo aza na vision ya kolesa biso mpe kosumbisa biso en désordre lelo ekokisami te ekokisami omoni soso oyo ezalaki na $42 bakitisi yango na 17 $, eloko wana epesi Olive Lembe na Libanais na yekanda UDPS viva parce que kobosana te Olive Lembe na Libanais nde basimba makambu ya ba vivre fe na baloso oyo toliaka wa UDPS viva epesi bango kanda Olive Lembe abengi oyo atyakuna oyo tobengaka Albert Yuma parce que Albert Yuma za président ya fédération ya baentreprise ya Congo yango moni IGF tango asalaki enquête na société égale bakutaki DG ya égale ezaka Albert Yuma yango moni Albert Yuma akomi kobo ya décision ya gouvernement or bazobosana wana eza kaka plan A au gouvernement lobby c'est-à-dire bokitisa bapui une fois boboyi akangi ya plan B gouvernement ye moko akende kosomba ngo na nami aye awa bakantine populaire peuple congolais lia na ndengoli nayebisaki bango Fati aye mpo na peuple congolais UDPS viva omoni déjà mikolo euti kolanda déjà balancer kala te bakantine scolaire yo papa mwana kobanda isu kolelela oyo topesaka mbo nakende kolia na classe parce que nyonso mwana kobanda oleka na kantine scolaire na azwi lipe azwi saucisson azwi nyonso UDPS viva yebisio awa na mikolo kala te bakozongela uniforme na ku UDPS viva yebisi bino combattant parce que Fati alobaki aye mpo na peuple Congo bino moko boyoki banda Fati ake na este mbala moko makambu ya okata mito esili ADF a changer stratégie komi kolatisa bato babo yango moni président lobi asali mama na réunion direct tangu d'explosion salami mama na réunion président bengisi ba service union ayebisi bango bango ako ba changer stratégie biso pe il faut to changer stratégie d'ailleurs bana est déjà bazo féliciter ba bi makambu okata mutu bande Fati ache makolo kuna abu donc ba message pe déjà soka la muki na tongo beto jambo UDPS viva la minute ya président selon ba information ko ya semaine yo boyebi ke président akufeli bato ebele y compris tant na ye bato ebele surtout na niveau ya président alors kozonga na ye na semaine yo susu eza pona makambo ebebembe pe eza susu pona makambo président ko bengisa bato nyonso o ba evoaka na secteur minier parce que à lobby il faut ba revoir code minier pour minerai ya congolais et bénéficier na ba congolais bino moko bomoni eloko balingaki bameka le 23 oyo coup d'état en complicité Jacqueline Ngobila na Muzi na Kabila UDPS viva bapreparaki makambu na bango de façon que le 23 wana biso tosala marche na palais du paix yo tia mesure moko epesa pepe kanda ntango bakosangana na biso esala flamme ndenge esalaka na 1959 oyo tobengaka martyre de l'indépendant alors kasi wana ntango échoué yango omoni le 24 epesi bango vertige falu na Muzi te epai ya Kabile bake kopesa contre Iranja lobi mwana wana nayebisa ye bino ekosimba te ngai moko na meka plusieurs fois nalonga yo oyo babengaka ye ngai bandai kobanga nga bandai kobenga nga autorité morale china rambo me mwana wana komisanga mwana po oyo komisoko fininga na mandefo eleli usiminga na libumu eleli UDPS viva si tu yo pe bekana mususu po ameke eleli
yo sakanaka na Faci Beto mwana koyazako ayebisi bango bato wana nde baza boye objectif na bango ezalaka bacreye insécurité mpo bainvestisseur baya nde eza boye ata Faci nde aza boye alobiki adasala campagne mpo na malaria naka boye bamusike bango bao balokotela bango bangungi ide pesa viva nde bango baza wana nyonso Faci akosala epai na bango ezalaka kaka me bolanda eloko wana te bazodistraire bino na makambo ya bajipi parceke bayebi ke awa eloko eyingi eza makambo ya bakati pwepe ide pesa viva yango omoni bazodistraire bino na makambo ya bajipi me bolanda makambo wana te awa nazoyebisa yo badossier nyonso ekufa ezoso parceke bomoni deja remise reprise esalamaki na CPI anglais wana bapesi émission abandana na badossier ya Afrique na miniti oyo babandi ya Tchad apo ya Tchad bawaya na RD yango bomonaki Ani Chebe ya alongwaki poto direct awa ye aye kosala ni ide pesa viva mpe bolandi ministère public alobi dossier ya Jantining Ngobila pe ya Yumbi ezobanda awa kala te na le 7 juillet ide pesa viva yango moni na DG ya RTN Sami Boyi rediffusion pour ministère public alobi procès ya Jantining Ngobila ekozala direct na RTN ide pesa viva DG ya RTN Sami Boyi na animone la mikufeli libe ide pesa viva mais akufa te dossier wana tokokende na onti na lifo na yebisi yo combattant la minute oyo zala déjà kosepela parce que président azwi makambo nyonso na maboko contrôler moko na est alobi bien ya enseignement nga nazotia ntina univers nga nalobi na otia gratuit ya enseignement ntina université mosusu baoloba omona yango na mboka nini ukozo kompare mboka wana na RD yo moko moto ya liboso olobaka mboka nange eza na richesse ebele mais richesse yango balingi bapesa yo okomi su kozala contre nango oyo nde tobengaka kindo lide pesa viva yango nayebisi yo Faci akotia gratuité ntina université biso kuta okende odela na bauniforme nyonso na ekole sokola mwana ntina ye kaka bongo mutaka merci Faci toi combattant Toto Kanté Faci toi Faci toi Faci toi IDP c'est FIFA combattant et combattant bonjour combattant d'élite il fallait qu'on ait un bannière solide Tozo rappeler même bas politiciens oyo mikolo yo bokomi koleka na télévision koloba n'importe qui n'importe quoi mais yeba déjà biso na bino tokokutana oyo tobengi na élection ya 2023 parce que Faci alobi 2023 élection eza mais yaya il fallait toyeba ozali congolais ou bien ozali étranger tozotunana bozali ba congolais ou bien bozali ba étranger soki ozali congolais lakisa mangwe na sepeli na ndeko Eliezer bisika azali topesi mbote alobi boye un leader afingamaka chaque jour après cet exemple alobi nga nakotaka na réseaux sociaux chaque jour namonaka ndenge bafingaka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi namonaka ndenge bafingaka ye est-ce que ndenge mpe Katumbi il faut pas supporter soki bazofinga ye boye te combattant nazo rappele bino na Katanga lobi bakangi plus de 5 conteneurs ya Katumbi oyo tobengi ya kuna matata yaya bachanger système mpo baminere bimaka na este bakomi kosala yango système ya babloc bakomi kosala yango système ya babloc lokola babrique yaya nazoyebisa yo kambu soki ozoluka ye makambo kokutana na muku ya tombolo boye te combattant yango toyebisaki tout le peuple congolais bolobaki oyo tozolia te ekomaki slogan même ya bato ya PPRD oyo tozolia te na 18 ans babandaki kolia obie babandaki kolia te Kabila yeba déjà États-Unis d'Amérique abelelaki alobaki azali partenaire et privilégié boye te combattant lelo nazoyebisa yo États-Unis d'Amérique yene mutu abandaki makambo ya désordre na est mais lelo yene mutu amitié oyo tobengi koloto na manzaka mpona bitumba nyonso na este abuo yaya bakongolais oyo bazalaki sage lobi bafetaki parce que yeba déjà c'est la toute la première fois oyo ozomona koloto etiami parce que po ete minere na biso na este même échange libre na este yaya naza parmi bato nakendaka Goma
série babouilaka biso la famille etininga na Goma yaya soko tali même pomme de terre à Goma na pomme de terre à Rwanda ezali otobengaka miyoto même otali même otobengi litungulu na biso ya Rwanda mais maman na biso banoke osala comex mais c'est la toute la première fois lobi basali koloto ba comexa na biso bakoki kokota na Goma na biloko bake koteka yaya ezali échange libre ezoleka pe na social biloko wana nde fayu alingaki koya kosala naye échange yango alingaki kozwa epa tata na ye toboyi banzete ya mbila tolingi baprésident oyo bakoya toyebi epa na bango olandaki makambo ya transport ya mataki awo bakendaki ino na limete parce que bayebi epa ya bafa me yo tata na yo toyebi ye te mama na yo toyebi ye te lelo soki kongo lelo ekoyi na libulu tokotuna na frade azo eza na bato ya samuele komata frade azo eza samuele tobi ya samuele tobi yaya même ndaku na yo toyebi te na kongo toboyi biloko wana bo ete komata tuni pase kode po bayebisi ye pase kode poyi soki mwasi na yo ake azwi 1000 libanda ake azwi 1000 libanda me famille na ye bake balongoli 6 malasa koyebisa yo yo okosala nini alobi te yo okolingaka meme opusi ye pembeni olimbisi ye mpo na kitoko na ye yaya barepondaka ndenge wana yango lelo ngai alobaki ngai na korepondre na place na ye boye te kombata parce que nalakisa ye nauti na ekole ya Etienne Tshisekedi wa yaya balingaka mwasi mpo na bote te vrai faux balingaka mwasi mpo na biza yango réponse na pesi pase ya kode koyi une pese viva baye korepondre question ya mibale barepondre question ya mibale balobi boye bamoni mama bokilo batuni ye question ya mibale babi mama bokilo omoni mwasi na ozwi mama bokilo sa koyebisa yo osutuki mama bokilo na ndaku na yo yo pase kode poyi okoloba ni alobi te okolimbisa ye okovandisa ye kaka wana te basalaka ndenge wana te lisolo nyonso avanga kutu na mema mama na ngai ubie ndeko na ngai na ndaku na ngai il fallait nasolola na mwasi na ngai yeba ete ava mama bokilo aya mwasi il fallait ayeba mais yo koya mama mwasi jamais koyeba mama bokilo na ye sa yo oyo oyeba mais pase ya kode poyi alobi soki omoni yo kotia kaka yango toyebisi yo pase ya kode poyi bisiko ozali vanda toyebisi yo mutu ozoprotege ngo combattant d'élite nakoyebisa yo ozala serein merci na oyo tobengi ministre intérieur oyo tobengi selio abengisi oyo tobengi chantiningo na makambo olingai kosalema oyo tobengi lingai kosalema jeudi et mercredi oyo soulèvement oyo bapreparaki se na se aselo abengisi alobi ete naya koyoka yo malamu UDPS viva combattant d'élite nalandi papa mboso oyo tobengaka papa mboso nde maka yaya nayebisi yo biso tosouteniraka bato baza na bavaleur d'abord tosoutenir mama moko mama na biso mama nana mama nana bisika ozali nzamba pambo parlement ya sans formol biso tozosoutenir yo parce que toyebi bien olobi ete obanda komema makambu oyo eza devant population otinda yango devant mukwanto parce que olobi moto azokoaccompagne oyo ezali président Jules Kalou UDPS viva combattant d'élite nayebisi yo papa mboso lobi asali message alobi nalandi badepute bazobelela parce que nasepelaki même landeko Eliezer akendaki le plus loin alobi boye ngai nakozwa jeep na ngai mais nakokende koteka yango po ete mbongo natia même na caisse parce que ezali na banque parce que banque oyo efinançaki mpo na bajip lobi esanonsaki lobi ngai nde muna finance po ete na finance mbongo mpo bakende kosomba bajip wana babanda kokata bango mbongo ndambu bazongisa na caisse ya libenga mais awa nalandi ndeko Eliezer alobi ye akozwa chip ye akoboya te akozwa chip mais nalandaki Denis Esanga akendaki le plus loin alobi ye akozwa chip te mais papa mboso lobi alobi yango tolobi papa mboso nde maka papa mboso alobi boye bananga nazali awa
nazozela bato oyo baboyi kozwa chip baya kotika bakombo na ba kombata nazoyoka te. IDPS c'est vivant. IDPS c'est vivant. Les parlementaires debout. Les parlementaires debout. Les parlementaires debout. Fatih-toi. Combattant d'élite, tosengi oyo tobengaka tolérance. Tosengi tolérance combattant bisiko zali. Tolobake te place yo telemi zalali sur likolo ya nini ya bisu. Parce que makambo eselemaki na Beni, yeba déjà bomonaki bandeko na biso ya Beni. Oyo bakendaki kocha bombe. Bakendaki kocha bombe même oyo tobengaka na rond-point. Bakendaki kocha bombe tine église catholique. Ezali oyo tobengi même ba Boko Haram. Basili te baza kati na biso. Bato ya FCC ba perdre vitesse. Yango omoni na kanda wana. Bakomi kolinga na ville ya Kinshasa ezala sabotage. Combattant d'élite bisiko ozali soki omoni moto ozo maîtriser face na yete ozali na droit ya ko dénoncer. Vrai ou faux combattant? Boyebi culture na biso ba Congolais. Yango la sepelaka na cordon président J. Alobaka il faut ko keba na ba no tobengi na ba charognard. Ko keba na ba mboro. Ko keba na ba mboro. Biso ba Congolais toyebi bololenge zolo na biso ezalaka mulai. Soki oyebi oza étranger. Na moment oyo sombaka déjà oyo tobengi glace luka moyen finaka zolo parce que tant toba na recensement awa tokoyeba yo oza Congolais bien ozali oyo tobengi étranger boye te combattant d'élite na koyebisa bino ete Fachi Beton l'homme de Bic Rouge azali oyo tobengi Cassandre lobi nalandi ministre oyo tobengi ya économie nalandi clairement bolandaki je nomme Makelele ba fixé oyo tobengi prix ya biloko ya kolia mais na sepeli l'assemblée provinciale na acte biloko ya lobby assemblée provinciale bozoloba mais biso peuple congolais tokosenga bino suivi sur le terrain. Vrai ou faux? Nalandi oyo tobengi je nomme Makelele yaya molimo je nomme Makelele kotinga Nalandi Patrick Mouya ya pa lobi azalaki clairement ba fixé carton ya oyo tobengi ya soso ezali na $10 ya pa bazwi carton oyo tobengi ya mpioji ezali na $17 yaya yebisa bango bakome soko sumi na ndezodre eske eteli biso yaya apart wana nalandi ministre économie la tozoloba aza na Belgique ake Belgique mpona basoso oyo tobengi ya wiki oui akei konégocie mpona kokitisa po ete basola oyo tobengi tete a tete biloko wana ntango ezali koya ezala na prix moko ya se yaya tobeteli oyo tobengi gouvernement ya ba oyo tobengi ya bino tobeteli bango yaya esengeli peuple congolais aside verbe majeur otape yaya mukwa tombola lobaki tokokende apa de caméléon yaya mukwa tombola azali koba ayaka malembe tokorapele bino bobanda koloba tozolia te tosengeli na biloko na biso ezoya bato ya FCC basomba biloko na biso ezali koya bato ya FCC basomba biloko ezali koya bato alamuka basomba Fatine-toi. Pona bolingo nzambe biso nyonso tozali bako bango bazali bakongolais esengeli bango mpe basoma bayebe ete Martin Fayulu azali président ya bapine UDPS viva combattant d'élite nazoyebisa yo
nazoyebisa yo accord ya afdel mukwantombolo asilisaki yango abuo tête à tête na homologue na ye faci akele plus loin ya koyebisa même Kagame alobi yaya alobi akele plus loin koyebisa même Kagame yaya asepelaki na mukwantombolo aza sage sans formol azali oyo tobengi mukwantombolo tobengi Cassandre komata lisu likolo ya nini Kagame abibi na mbota apesa mukwantombolo Kagame ayebi bamesure barrière te aye na mbota apesa mukwantombolo ayebisi ye merci Kagame ayebi malade eza na mbongo bi ayebi te mais boni bimisa mbota opesa mukwantombolo asepeli na ide ya mukwato ayebi bien barwandais bazalaka na systeme ya poids yaya nazoyebisa bino na minute oyo déjà accord ya afdel ekweyaki ezali eloko moko il fallait peuple congolais aza na esengo tobandaki kopartage même fatiaki le plus la koyebisa même Kagame ayebisi ye bato baprofitaka na minere ezali bino parce que bino boza pene place minere ezali biso tozali musika nakoki kopesa yo comme exemple ezali lokola mwana makangu na mwana aza na ndako mwana makangu soki ayebi mama azalaka méchant akobanga koya na ndako abanda kokende kokanga papa na mosala po ete azwaka mbongo ya ndako yaya eza ndenge moko na makambo esalamaki kuna na Goma yaya biso peuple congolais tobanda koprofite na minere te ezali oyo tobengi baindividu baokende kopie bakende koteka yango mais cette fois-ci faci alobi biso kuto profitaka nango te mais lelo biso peuple congolais faut toprofite nango boye te kombata yaya yeba déjà basignaki koloto eza oyo tobengi échange libre biloko oyo Kabila ayebi yango yaya Kabila ye na mboka oyo 18 ans yango tozoyebisa IGF atala makambo afekofa atala kosaroma lelo RDC oyo azalaki champion du monde même oyebi bien tobimisa bandaye tobimisa bachampion na mboka oyo mais lelo tomoni oyo tobengi Kosa Omar akomi kofrene makambo na biso ya football mpona baretro commission boyebi makambo ya joueur na biso awa na ya Gabon ti lelo dossier wana joueur wana toyebi ye bien nde abande kobeta awa mais lelo à cause oyo tobengi ya baretro commission lelo joueur wana bayebi aza gabonais lelo osala biso soni place congolais nyonso azali totelema po ete tosauve mboka tozala na bolingo tolingana mboko ezali mboka na biso lelo soko okufi nzambe atindaki yo na mission na mboka oyo osali yango te akotuna yo lelo atindaki yo na mboka wana yebisa ngai osalaki nini yango le moment yango oyo tozala nsima oyo tobengi ya mwana mboka oyo tobengi Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi parce que tosoutenir ye azali Cassandre azali le vieux Fumuti azali agresseur combattant azali agresseur balobi kitamuki jaba biloko wana folo bango ozala minu complet na munoko ndenge naza minu mosusu eza absala munoko na kobukana kitamuki jabamu une pese viva combattant d'élite yango na koyebisa yo message na biso clé ya journée ya lelo combattant linga mboka na yo yango biso tokosignale biloko akolia ezoya tosengi na baministre batya oyo tobengi bajeune babanda kosurveiller bato même na wenze babanda kolandela yango parce que toyebi bakomexa mosala bazalaka na yango basombi koto na prix ya moke bake koto bamatisi mais lobi nalandi ministre provincial nalandi assemblée provinciale bayebisi na ministre économie balobi boye à partir de lelo biloko wana soki ekomi na Kinshasa bafixe prix normal awa na basupermarché yaya namoni canadien ya pamba bateka yango libanda 500 francs mais na koti na baboutique oyo Kabila uti kosala oyo babenga
bakini marché canadien ekomi na 800 700 mais otali bakende kosomba bango libanda nakangi na bamituka na bango na zikidawa baosala baachat biloko bateka ngo na moshe kuna bake bamatisi cette fois-ci molimo akomatisa biloko tobwaki yango na kingaka te. UDPS viva! UDPS viva! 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 Bonjour Lissousou. Fatibé. Bonjour. Ah, actualité. Silence. IDPS viva. Bon, nayoka ki basenga kinga numéro na téléphone. Plus 243 89 60 77 556. 89 60 77 556. Merci. Fatibé. Donc ça c'est Laurent puisque tous les Rwandais bakimi. Otobengi armée rwandophone. Babanda ko loba basaba congolais. Bakatisi nazoyebisa tout la musi yaza. Fatibé. Lukishibe. Tete Fatibé. Lukishibe. Moi maïbe. Mukwatombo lube. Le grand esprit be. Bobilumbu be. Moulanko sabe. Le président le plus gossot du monde be. Le président le plus géant du monde be. Les lions de la tribu de la République démocratique du Congo be. Maman Boube. Oui, Balobi fait 100% congolais des pères et des mères. Yaya, tu continues l'actualité. Fais ça maintenant, puisque les autres ont trop. Question est Zanini. Oyoka Kimu Kontombolo, Akena Est, Afandi na Est, Bandekwa Est, Balie Fati, Batoni Fa. Fati. Batikala nani comme on était président de la République a déambulé Penaka Yagoma. Sikoyo bakomi kolamuka na tongo neti biso tozalaka na yo na kati ya Kisha bazokamwa lere wana Fati azoleka nazomona bandeko bazotelema. Oh rais bazopesa mbote tobetelani moko atombolo maboko. C'est-à-dire c'est fou vous dire ceci. Ebele balobaki ba débat ya ba télévision bo banda Olanda ba télé 50 ba je sais pas on Fati zo banga ko kitana est et pourquoi zo kitana est et boye ceci c'est là le lo Fati azana est ba le mi Fati ben mais yoka Fati très sage pourquoi tombolo le grand esprit moi mai amoni awa mwasi ya Hippolyte Kanambe oto bengi Olive Uja Lebo monaki Olive na S. Tozolo ba makambo po tozana méchant. Olive akendaki na otobengi côté ba S kuna. Bokanisa te akendaki ko sepela na ba veve bo monaki na ba photo. Na bana oyo akendaki ko kangisa na bango photo. Te Olive azalaki na kabali ya ko recruter ba mercenaires. Ah oui, asalaki yango apesaki pe bango mbongo. Ndo yokaki. Yaya, bato FCC baza bakabani. Tokota bakabani baza ko préparer. Fati atali alobi je suis le président de la République. Ngamoko nazokita siko na beni pona pesa bango kimia. Voilà ki sa bango ke bango bayaki po babo mabino, mais nga na ye pona pesa bino kimia. Olandi bombo e uti ko s'exploiter. UDPS viva. Une réunion donc une réunion sécuritaire à haut degré le Kotaki. Fati a réunir tous les autorités sécuritaires ya nini ya territoire afin de saki bango. Alors ndé nazo ebisa boye couvre-feu bandaki na 15h. Nazo ebisa bino ko sa ba jeté Fati be. Fati alingi koyoka te otobengi population ya est ba toucher yango. Asali réunion stratégique ezalaki mokolo lobi na soir dimanche. Alobi comment ça fait que ba acte ya barbarie et ça ko salama toujours. Balandeli bake ko kutande ba petit mo ba kamikaze ne ba tchaki ba biloko wana. Alors chose grave. De Fati atali alobi cette fois-ci na lingi ko yoka lisusu te terrorisme. Alors azui otobengi ba colonel nyo surtout ya côté wana. Alobi kaboli bango côté nyo surtout. Nde yango no komona ba jouer Kolanda. Ba troupe ekiti IDPS viva. Boko ka information zebele troupe moko ekiti au samedi.
batroupe donc il y a biso ya armée bakitaki IDPS viva mais il faut comprendre baza koyemba nini na monoko na bango mamelelilele maloba mamelelilele maloba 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 faci beton malo IDPS viva armée armée so yemba maloba maloba nini faci ayebisi ba kokoti na kati ya actualité alors il faut pas comprendre qu'est-ce qui se passe toujours na kati ya actualité toza kodévoiler biso il faut to dénoncer bandeko na biso ya FSOSO bazolala te bakoti na bakabali depuis bayoki babruit ya babiloko ezokita bauti otangela bino ça sert à rien atanga lisusu bauti otanga bapri alors bango bazobongisa nini bato ya FSOSO balobi baza na bambongo ebele alors bakoya kosala nde sabotage zela baza kosomba baza kokende kokabolela yango batu donc ipo stock nyonso tu esila bamosusu bakende kokwaka na mai yango wana to avertir gouvernement puisque FSOSO asepela te IDPS viva yaya bitumba eza makasi bitumba oyo eza makasi nazoyebisa bino faci aza toujours molongi yoka FCC azoninga sabote produit oyo ezokita alors vous devez comprendre toza koyebisa na gouvernement muto somba karton koleka mibale te muto somba saki ya loso koleka mibale te donc suka puisque beaucoup commence par deux balingi basala sabotage oyo basalaki ndeko na biso Younes ebele balobaka merci ebele baloba te yo lembo ndeni lolobela aussi bolongoli ye mais biso toyambi ye na bosfa oyo oyo tobengi bajochi bamba bawater chimanga tozali na bango bosfa faut comprendre association ya baboxer oyo bazosoutenir mokwa tombolo maweja basaleni akotisaki masango siko bandeko yango ekasanji wana baye basombi tupo baboki na bango mosusu bake kosala yango so te nini bake kopesa bralima oyo boyokaki ngo ekasanji masango ake kopesa bralima po asala masango alors naza voilà masanga naza koyebisa bino population bakotaki na souffrance ti oyokaki masango ya matiti na wiki nde eloko sikoyo balingi basala alors tozokebisa bango nde oyebisa gouvernement atire beaucoup d'attention alors na profite mpona abosifa bandeko na ngai toza kotongela puiske nga mpe na kati ya association wana malgré na boxer te toza kotonga oyo tobengi bibliothèque Etienne Tshisekedi wa mulu fo bavision ebima awa tozotongela ye bibliothèque tokotonga yango wapi tokotonga yango na Mbujimai en face ya Matulu bana nyonso tu ya Mbujimai en face ya Matulu donc tozoya kobaptiser bibliothèque ya docteur Etienne Tshisekedi wa mulu oyo ekozala dirigé par Bavon Kasonga Bavon Kasonga azali le grand écrivain o asali mukanda ya basali mukanda titre nango ezali Etienne Tshisekedi wa mulu il faut oyeba Etienne Tshisekedi alors takoyebisa bino ndeko na biso Younes asali malgré balongoli ye asaleli kaka motema malamu oyo bandeko na biso balobaka soki moninga abokoli ntaba yo mpe salela nini sombela ya singa na chiluba balobi mukweba wa muna mbushi wa muhungila moshi na Swahili sino na Swahili kama mtoto yaga na sala so IDPS viva na Kikongo donc c'est-à-dire soki ndeko na biso awa asali likambo ya malamu biso nyonso tu il faut to soutenir eza teke mpo balongoli nga na poste songolo pakala alors na kosoutenir bango te wana ekomi motema c'est-à-dire soki moninga bokoli ntaba yo mpe sombela ye singa toujours na kati actualité arrivé yoka arrivé de notre troupe armée bolandi yango alors naza na arrivé mosusu ya mwasi ya Floribert Chebeya sikoyo il faut boyeba ke a déclaré à l'opinion Ani Chebeya. Alors vous devez comprendre, Ani Chebeya sali déclaration à Makassi. Toujours dans la carte actualité. Déclaration de Ani Chebeya. John Numbi, peu importe où il se cache. Les services de renseignement vont l'arrêter. Déclare sans formol. Ani Otobengi Chebeya. Sans formol. IDPS viva. En tout cas, le procès Floribert Chebeya n'a jamais vu jour. Sans formol. Le procès, ça fait déjà 10 ans. Dans la moitié Chebeya,
sa déclaration à l'obini alobi botala John Numbiwana malgré que kobata masoki wapi les services de renseignement bakokanga toujours en désordre toujours na kati actualité politique na 109 wana ezabei papa kasongo na 109 na coin wana yebisi biso donc juste na coin ya otobengi bon nini na sorte de mouton balobi basoda ya kankokolo baza koya wana bameli bachichampa bameli bagene babanda kosala trakaseri baza kotrakase population na population eleli alobi tokopesa information na sa formol mpo bamemela papa oyo tobengi kasongo alors balobi basoda ya kankokolo bazosala babavire alors il faut badisperser bango en désordre toujours na kati actualité puisque eza ebele plusieurs militaires rwandophones qui se faisaient passer pour congolais de Minembwe yoka balobi plusieurs congolais rwandophones oyo babandaki komisala bacongolais basali nini quitte les lignes de front et traverse les frontières vers le Rwanda. C'est le de Bagdad. La guerre prend fin. Plus de business descend. Les bons grains seront séparés par des mauvaises. Cela veut dire Bambouma Yamalamu et Kokende Moupanzi. Yamabepe Kokende Moupanzi. Puisque depuis Bayoki Fati a ordonné Otobengi recensement, identification. Nazo yebisa yo na Minembwe barwandais bazalaki kuna lokola basoda congolais tout la musi yaza sans formol yangana balobi des bons grains seront séparés par des mauvaises. Alors vous devez comprendre na minute oyo bato wana nyoso tout bazokima bazongi epa na bango. Donc hier ils étaient les militaires congolais, aujourd'hui ils rentrent au Rwanda. Donc FARDC a besoin d'un grand nettoyage car trop c'est trop avec les infiltrés étrangers au sein de notre armée et dans les classes politiques. Noël Tchani a pratiquement raison. Vous êtes combattant. Puisque Noël Tchani, il faut tout soutenir à sa raison. Des pères et des mères. Tous ça infiltré dans la population, même au sein de notre classe politique. Tous ceux qui ont été même dans la carte armée. Depuis Bayoki Moukwatombolo, Moukichi, les grands esprits, Fatih Beton Mouamai. Merci. À lobby, Bosalélangaï, Otobengi, identification. Yaya, peut-être que ce monde a c'est qui général à cause de la $100 000 par mois. On a découvert que nous, quand on a gagné, on a cause de là. Bakoleli sa matuza nde. Eka mu kwa tombola kangi bango. Matuza te beta miteto beteli mu kwa tombola maboko. Général azosala papi ya parion ata 100 milliards ata 100 millions na poche. Puisque effectif est doublé. Triplé, voilà. Triplé, doublé, triplé. Alors vous devez comprendre que la minute oyo, en général, on a mis couti de nom pour qu'on tombe découvrir biso. Donc on a une sous ndengeni. Parce que c'est pas na petite. Yo quand si bato FCC ba c'est pas na ba prix à ba 60 to pesa bo. Bandoki. Il faut pas du tout na. Gouvernement na bango, et ça la ko sala ba makambo bo. To betela ba warrior maboko, to betela ba warrior. Kaka wana te, même pas pris avion. Oyoka qui déjà gouvernement et prendre déjà acte. Déjà azui Otobengi dépense il y a 50% pour la population. Donc olingo kende bougement kende na moi plus. Sogo olingo kende Otobengi Goma. Goma de place na yoki bango ba telemi na 200 puisque ça là qui 300 quelques. Mais ba kitisi yango to betena mo kwa tombolo. Na fatia salonine mais fatia lobby ba caché surtout ya clandestinité ezalate lelo ezali mais batu bazo lukanini fatia la kaki ba pêcheur ya maluku ba équipement na ba moteur ya sika batu ba présent promesse mais lelo bokende kuna na maluku bazo sembola yango en désordre toujours na kati actualité pona chité la RDC, l'Ouganda, le Kenya, la Tanzanie, plus question de visa. To beteli mu kwa tombolo maboko ma. Balobi RDC, Ouganda, Kenya, Tanzanie, na mois d'août. Olingo kota bamboka wana nyonso tout, pas question de visa. Donc beto na beto, biso na biso. On a diplomatie à Mukwa Tombolo, le grand esprit.
yango na monaka bandeko na biso ya mbanza kilemo balobaka toujours batula mpaka bamona mpe batula mpaka bamona mpe mwana mama mambu maso 5 remorques plein de minéraux bautu oyebisa bino 5 remorques plein de minéraux et puis balobi très bien appartient à monsieur Moïse Katumbi de Mida Dakar. Saisi. Oyoki déjà nous allons bandi au Salama na Kasumbales. 5 conteneurs pleins de minéraux balobi plein. Plein de minéraux. Yaya, makambo banda ko Salama kuna yoza ko zo jeter. Yana toza ko sepela. Denga batindeli biso bande ko na biso mususu kuna. Force du progrès. Bakitilo là ba pona ba sécuriser ba mine na biso nyoso. Alors puisque va comprendre kuna ba vivre ça ko Salama, ba ça ko yiba trop. Alors vous devez comprendre, Fatih a toujours une longueur d'avance sur les adversaires parce qu'il sait comment plier ses genoux pour implorer l'éternel des armées. C'est là veut dire quoi? Pour moi, on va toujours surtout balinga babungisa Fatih. Oh Kabal, oh balinga babo maé. To ebisi bango tout armée corrigé contre Fatih béton sera ni les sangs. Yangana to ebisi bango Fatih ayebi ko bondela, ayebi ko buka pe otobengi mabolongo na ye po a Nzambe. Alors yango na moni bakaba nyoso tout. Omoni Martin Fayou. Il de paix c'est viva. Viva. Batuba ko sabino teke bakutana kite za lukuta te. Bazo boye bima pourquoi Hippolyte Kanambe mona maman Marceline na tonton Mutwale. Bayebi sakiye et pas communauté internationale tant que nationale. Akoki jamais kokota na makambo politique ya RDC. Sko balingi soki bayoki kaka kenda ko fanda lisusu na ba Martin Fayou, il sera saisi en dehors. Alors boye bandetende yangwana. Yangwana ba sali par tous les moyens. Ba caché pour eloko on bimate. Mais Soko Landi Bernabé bin Karoubi. Oya sali ba révélation alobini. Alobi mes problèmes mais ça tient. Bango bazalaki ba député na ye ya kala. Soki bakutani mabeza. Cela veut dire bakutanaki bakendaki kolukande soutien. Puisque toza na des tendances à la muka. La muka muzito na la muka mbemba. Parce que côté la muka mbemba ndé mbongo ezali. Côté siko ya ba muzito mbongo ezali. Pia ke côté na ndé mbongo sala ba jeter. Alors vous devez comprendre. Ba linga ba ke ba élection. Mais muto ko sponsoriser bango azate. Ndé on moni ba kimela kikuna. Basi ba kende ko signer. Alors nazo yebisa bino na minute oyo Kabila pona ye esi esili. Déjà remise oyo yokaki ya maman na biso Fatou Bensouda na monsieur Kan Karim basala qui déjà remise et reprise parce qu'il faut comprendre dossier à Liboso oya Afrique et que ça na message ça ya nani ça ya Hippolyte Kanambe alors pendant que ko chité puisque na moni papa na nga Messi aza déjà wana na mbanza kilembe alors vous devez comprendre il faut tout monopoliser parole une bombe wana esaboy balobi bombe bomoni exploiter na carte église kamikaze explosé, voilà. Kamikaze, ne batu basali ba biloko wana. Alors vous devez comprendre, maire de la ville a autorisé qui déjà passe la patrouille porte par porte. Pour bailler ba eloko wana et se répéter les sous pour nani. Alors là nazo ebisabino wa ba ona ba bimité. Basana na bandaku patrouille eza ko chauffer na ndenge moko ko sala ba jeter. Alors chers compatriotes, j'ai pas moyen ya ko minimiser parole. En résumé, vous devez comprendre que non frontière na biso basignaki 3 accords. Accord oyo Kagame azolela eza accord ya ba mine, exploitation minérale. Problème ezanine. Ye azana orte. Mais azolinga a exploiter or. Ndesiko facha yebisi ye oyo ezali sikoyo accord ya gagnant puisque Rwanda ezana orte. Comment ça fait-il que tu signes un accord? Alors, il y a des failles qui sont sur la ligne de travail, et ça la gagnant. Alors, Moutoko Sabinote a signé, mais accord à l'Emera, et ça aboli pour le moment. Alors, Fatih a toujours na Otobengi mémoire ya papa nae. Alors, chers compatriotes, les gens comme on a posé parole, la solution ne l'avait pas précisé. Vous faites la présence chinoise, Maboko. Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Édition spéciale au cœur de la lutte contre les détournements des fonds publics et autres faits de mégestion, l'inspecteur général des finances Jules Alingueté est la pièce maîtresse de la stratégie antifraude de l'ère Tshisekedi.
Expert des finances, en moins d'une année, Jules Alinguete a su dire halte aux détourneurs, dénicher les fossoyeurs de l'économie congolaise et déjouer les stratégies de vol des deniers publics au point de devenir le symbole de la lutte contre la corruption en RDC. Interview exclusive du numéro 1 de l'UGF. Mission de l'UGF, innovation apportée à l'inspection générale, les confidences des résultats d'enquête, patrouille financière, à qui l'UGF fait-elle rapport, qui donne des ordres à l'IGF, comment contrer les immunités parlementaires, les observations faites dans plusieurs provinces. Des révélations sur le dossier. Bukanga Lonzo, retransmission en direct des matchs Léopard, exonération et compensation, le rôle de l'UGF dans les régies financières. IGF est-elle justifiable devant la justice? Plusieurs questions soulevées et confidences de l'inspecteur général Jules Alinguete Kei à lire dans ses numéros spécial Finance. Focus, la direction générale des impôts a réalisé une grande performance en mobilisant 1100 milliards de francs congolais en avril, dépassant largement les 637 milliards de francs congolais leurs assignés grâce à son directeur général Barnabé Mwakadi Mwamba. Bonieme Ecofo-Lucien récompense le mérite de ses agents et cadres dans les buts de continuer à maximiser les recettes. Découverte, ministre de l'Emploi, Travail et Prévoyance sociale, Claudine Ndouzi M. Kembe est plus que déterminée à matérialiser les actions prioritaires de son secteur telles que présentées par le Premier ministre Samalou Koundé devant les élus nationaux. Nation, Dr Jean-Jacques Mbungani Mbanda est médecin expérimenté pour relever les défis sanitaires en RDC. Catastrophe naturelle, Nirangongo, 19 ans après, les larves ont de nouveau coulé. Parité, Antoinette Nsamba, ministre des Mines au cœur de la révolution minière. À lire également interview de Noël Tchani, Tribune Jean-Pierre Alumba et plusieurs articles d'actualité générale. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information. Le 26 mai, les conteneurs. Conteneur chaque mois. Donc, next ekozala le 26 mai. Olingo tinda vélo. Mutuka, please aussi otangi. Biloko tout, omemaka na biso. Benga biso, comme ça, toya, so mema biloko totinda na Congo. Bandeko kari yango oyo touti kozongo ezokende Kinshasa. Ozana mutuka pesa biso ezoke. Merci. Le 26 mai, mosusu okwende. Il y a 2021 otosana ngo. Donc tosala ka chaque mois. Oza besoin na carton benga biso. Biso munene yango. Moyenne yango. Bon moyenne. Yango. Na carton na biso ya muke. Dans la 3 dimensions. Onyo solingo tinda benga biso tozozwa ba vélo, tozozwa ba valise, mituka tozozwa. Donc eloko tout tozomema na Kinshasa. Merci beaucoup. Mutuka, vélo, salon, biloko andako, biloko tout tozomema. Donc vous hésitez que bobenga biso tozala na pona